Quel est cet homme, c'est Jésus. Quel est cet homme, c'est Jésus. Il marcha sur les eaux sans bateau. Par son sang, je suis sanctifié. Il m'a imputé sa justice. Quel est cet homme, c'est Jésus. Quel est cet homme, c'est Jésus. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Allez, allez, alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Balinga mikate na Kristo mbote na biso pesa moninga no mbote pe tombela ye mobu ya sika malamu na kosenga yo telema totanga liloba na Nzambe na mukanda ya nombre Nombre chapitre 17, versets 16 à 28. Nombre chapitre 17, verset 16, kino 28. Kotanga mkapuna zomi na sambo nzela tuku na sambo kino tuku mibale na mwambe totangi na kombo na Kristo Yesu. Amen. Dans le Nombre chapitre 17 versets 16 à 28. Oh. Bin bozana ba Bible ndengeni. Bon, boyo kanga na kotanga na Bible nanga. Na lobi Nombre chapitre nini? 17 verset Kino verset? Na ba Bible na bino ezate? Hein? Likama? Bomoni ba Bible bozo somba bisombela mwana. Oyo balobini ni Kotanga chapitre 17 verset Ti kino verset 28. Mezali Talelanga. Nombre 17 verset 16 kino. Bon, siko bino ba Bible bozana ngo bozela ngo wapi? Et vous savez que je ne m'amuse pas, je suis très sérieux. Parce que mes deux Bibles ont ces textes. Et la Bible en lingala et la Bible en français. Nazotanga version ya Thompson.
C'est sa Bible. Le bâton de Moïse. Le bâton d'Aaron. Bon, nga nazotanga, boyoka. Nalobi na changé texte te, nazotanga kaka Nombre. Chapitre 17. Verset. Kino verset 20. Natangi na kombo na Kristo. Yawa alobi na Moïse. Loba na ba Israelite te ba chef bikolo ya Israël ba pesa yo banzete zomi na mibale. Pe koma kombo ya chef moko na nzete na ye. Na nzete ya ekolo ya Levi okokoma kombo ya Aaron. Okotia banzete yango na kati ya ndako ya kokutana. Liboso ya mofinuku ya sanduku ya boyokani. Esika na mimonisaka na bino. Pe tala makambo ekosalema. Nzete ya moto yo na pona ekobimisa mitu ya bitape. Boye na kosilisa koyimayima oyo ba Israelite bazali koloba po na bino. Bongo Moïse aibisi ba Israelite makambo wana. Pe ba chef ya ekolo moko ba pesi nzete moko po na libota na yango. Nyonso ezalaki nzete zomi na mibale. Nzete ya Aaron pe ezalaki na kati. Moïse atia yango nyonso liboso ya Yawe na kati ya ndako ya bosantu. Mokolo elandaki tango Moïse akoti na kati ya ndako ya bosantu, amoni te nzete ya Aaron moto ya ekolo ya Levi ebimisi mitu ya bitape na ba fleur. Pe boti kutumbuma ya kotela. Bongo Moïse akamati banzete nyonso pe akekolakisa yango na ba Israelite. Bango nyonso batali yango pe chef moko akamati nzete na ye. Yawe alobi lisusu na Moïse, zongisa nzete ya Aaron na kati ya ndako ya bosantu, pietie yango liboso ya sanduku ya boyokani. Yango ekozala wana po na kolakisa ba Israelite te bazali mitu makasi. Boye kosilisa koyimayima na bango epai na ngai. Pe ba komilukela liwa lisusu te. Moïse asalaki bongo sendenge Yawe atindaki ye. Zongela sima na ngai. Mokolo oyo elandaki. Tango Moïse akoti na kati ya ndako ya bosantu. Amoni te nzete ya Aaron moto ya ekolo ya Levi ebimisi mitu ya bitape na ba fleur pe boti kutu mbuma ya kotela. Ebimisi mitu ya bitape na ba fleur pe boti kutu mbambuma ya kotela. Tokotanga texte ami balé na Luc. Pardon? Bien. Sikoyo tozotanga na mukanda ya Luc chapitre 25. J'espère que Yawa tokokokana. Luc 25. Oui, comme les Kamsus. Sikia maombi yangu, usikie kulia kwangu.
sikia maombi yangu, usikie kulia kwangu, kwa sauti langu ninaita Bwana. Luc 23, verset 26. Totangi na kombo na Kristo. Awa basoda bazalaki kokende na Yesu bakutani na moto moko ya mboka Sirene, kombo na ye Simon. Utaki na bilanga. Bakangi ye pe bapesi ye kuruzi ya Yesu po amema yango sima na ye. Bato ebele babandaki kolanda ye. Basi bazalaki kolela pe koganga makasi po na ye. Yesu abaluki epai na bango pe alobi, ba mama ya Yerusalem, bolela po na ngai te, kasi bolela po na bino moko pe po na bana na bino. Pamba te na mikolo ekoya bakobanda koloba, esengo na baso bazanga bana nabo babota nanu te, pe bamelisa nanu bana mabele te. Bongo batu bakobanda koloba na bangomba minene, bokwela biso, pe na bangomba mike, bozipa biso. Pamba te soki basali nzete ya mobesu boye, bakosala nini na nzete ya kukauka? Siko tozotanga texte ya suka. Nzamba sunga. Lamentation de Jérémie. Kolela na Yeremia banzembo ya mawa ya Yeremia mukapo na misatu. Mukapo na misatu. Nzela ya tuku mibale na mine. Lamentation de Jérémie, chapitre 3, versets 24 et 25. Nalobi yawe azali bumengo na ngai, yango wana natiaka motema epai na ye. Yawe azalaka malamu na moto ya lukaka ye, pe na moto ya tiaka motema epai na ye. Nalingi toloba malamu, amen. Tobondele. Zambe totondi opo na ngolo pesi biso mokolo malelo, koyoka maloba na yo. Yaka lobela ngai pe molinga mina ngai azwa mino esika, mpoto longwa na buzoba, tokoma batu na bwanya, pe tobika na mutinde kopeso nzela kosala biso bolamu. Lobela biso na ngoya mulemu santo na kombo na Kristo. Amen. Pour ceux qui notent, j'aimerais que vous notiez ce thème. Bois sec et bois vert. Bois sec et bois vert. Par ce thème, mon souci est de parler d'une vie fructueuse, une vie chrétienne fructueuse. Bois sec et bois vert. Nzete kauka pe nzeta mobesu. Pe na nzela analite ya oyo suse na ngai Isaya kolakisa yo. Motindo nini esengeli yo kobika mpo ete bomoi na yo ebota mbuma malamu, mbumo ekomona na pe mbumo ekoumela. Dans le texte de Luc, chapitre 23, versets 26 à 33, Jésus dit que le monde est divisé en deux camps, qu'il appelle le camp du bois sec et le camp du bois vert. Et le texte de Nombre, chapitre 17,
Dans certaines traductions, ça commence à partir du premier verset. Mais dans la mienne, le texte commence à partir du 16e verset jusqu'au 28e verset. L'auteur sacré nous montre qu'un bois sec peut devenir vert, qu'un bois sec peut fleurir, qu'un bois sec peut produire des fruits et des fruits mûrs. Il y a lieu de nous demander qu'est-ce qui a fait que ces hommes dont parle Jésus soient comparables à du bois sec. Et qu'est-ce qui caractérise la vie qui ressemble au bois sec? Et partant de l'expérience du bâton d'Aaron, comment un homme peut-il passer de l'état du bois sec à celui du bois vert? Comment un homme peut-il passer de l'état du bois sec à un bois qui fleurit et qui produit des fruits et des fruits mûrs? Tel va être l'essentiel de notre propos de ce jour. Balinga minangai. Tango etali biso na mukanda na Luka mukapona tukumi sato tukumi bale na misato nzela ya tukumi bale na motoba kino tukumi sato na misato Yesu alobi na biso likambo na kokamwa. Tango basi na Yerusalemu baza kolela Biblia elobi na biso ete Yesu azako meme kuruze na yepo amema akoma na mo ya Golgota babaka yepo na kobikisa bana na bato. Bongo na nzela zako kende bakutani na Africain moko mutu moko ya Afrique du Nord kombo na ye Simon mboka na ye d'origine nde Sirène en Afrique du Nord. Tango bakuti ye autaki bilangana ba be monsieur Telema Joie kuruza mwana Maria mema nde Simon de Sirène na mema ngoti na mont de Golgota nde na lobaka na losambo na Nzambe biso Afrique bazo nyokola biso ba déchets toxiques batinda kawa bango basali pollution na kuna na Amérique na Europe na Asie ba bomi mokili sikoyo tokomi na pasi balobi biso ba africain tote ko salela ba forêt na biso metangu binu boza ko sala pollution kuna biso to profiter sika biso to profiter na bazamba na biso komi protection de l'environnement bobo pesa biso pe mwandamba mongo ba pesa te Nzambe kanisela biso po biso pe to contribuer to meme ekuruze oye mema lubiko na mukilio to lobi malamu amen. Bungu basi bazolela Yesu mutaza kolesa biso Yesu mutaza kusabato Yesu mutabiki sabato na maba Yesu mutapesa biso vino Yesu mutabiki sabiso na liwaye mabanga boke na ye wabie tukufie batu malamu baumela kana mukilite Yesu na biso baleli na ndenge ya mukete etouche Yesu Yesu atelemi abaloki bibase na Yerusalem botika olela ponanga bolela pona bino moko pe bana na bino po soki bazosala likambo nanga nzeti ya mubesu boni pona bino nzeti ya koka yebisa muninga na mukilo bat nzeti ya mibesu bazali bat muso bazala kola nzeti ya koka yebisa langa yebo ozo mone boy akauka ozo mone boy nzeta mubesu nalingi toloba malamu amen. Bungu na litango totangaki na mukanda na mitango balobi na biso po na tina na alona bato bakomaki koyima boni pukoka bango biso pe tokokite biso pe tokosala musala basalaka pona nini kaka bango Nzambe alobi na lingi koyima wana te nasukisa makambo loba na chef de famille moko chef de clan moko aya na nzete na ya bokonzi banzeta bokonzi za banzeto ekauka me alobi na Mose moto na mochoka pesi nzete ya clan na bango okomi kombo na ye likolo na nzete na ye bongo nzete na clan Levi koma kombo na yepe baye na banzete na bango ba pesa ngwe pa na Mose
Mosa zwe yango amemi yango liboso na sanduka mibeko. Atie banzete nyonso zomi na mibale. Abina bango bokende lobi bozonga. Bongo nzamba kolakisa. Nani oye aponi? Oye sengeli asala musala wana. Tango bakei bazongi. Babimise banzete nyonso. Mosa kamwe. Amoni ete nzete na alona. Eboti fleur. Eboti baboujon. Eboti fleur. Eboti pembouma. Eteli. Abina banezere boye kuzo banzete na bangono sobaye bazu banzete na bankaka ya kokauka. A part nzete ya alona oyo ebimisi ba bourgeon eboti fleur eboti pe mbuma ya kotela petembe silaki na lingitolo ba malamu amen ndito mituni eloko nini esala kete batu mususu bazala lokola nzete akokauka bongo batu mosusu bazala lokola nzete mobesu oyo eza na babourgeon oyo ezobota fololo qui attire le regard pe oyo ezobota mbuma oyo batu bana yango bosenga ekomisi yango itili bongo tokomituna lolenge nini mutu akokolongwa na statue ya nzete ekauka wakoma nzeta mubesu oyo ezobota fololo oyo ezobota mbuma pe mbuma eteli balinga mina ngai yai na ibela makambo esala kete batu mosusu bazala lokola banzete kauka ngana lobaka tango mingi batu mosusu baza lokola nguba bakalinga nguba kangu imena ngako suku zunguba oteti yango ozunguba wana okotisa yango na micro-ondes pendant quelques minutes obimisi yango nguba wana ekalingami mena libanda ozomona ngo ndire eza nango bien nguba wana soki oke oloni yango esika eza mabele kitoko osopela yango mai osali entretien otie fumier nazotuna yo boni nguba wana ekobima te mpona nini nazoka te ekobima te mpona nini po ekauka. Il y a des gens qui ressemblent à du bois sec. Et pour mieux comprendre ce que cela signifie ressembler au bois sec, je vous donne l'exemple des arachides. Lorsque vous prenez les arachides, vous le mettez dans un four à micro-ondes, quelques minutes après vous les sortez de là, ces arachides sont grillés, mais ils auront toujours l'apparence d'être comme avant. Si vous prenez ces arachides, vous allez les semer sur une très bonne terre, vous prenez soin de ces arachides, vous les arrosez, elles ne pourront jamais germer. Pourquoi? Parce qu'elles avaient déjà été grillées. Et il y a des gens, nous sommes avec vous, Tozaliao, Bamususu Bazaliao, Baza Banzeta Kokauka, Basi Bakalinga Bango. Ata Koina Mabele Malam, Batumususu Bazo Germain, Bazo Bonga, Ya Bonga Kate, Ya Tikala Kakawana, depuis Bakunda Ye, Abonga Kate, Ata Bozu Sali Baso Modeli Nini, Lokote. Pona Nini, Po Basi Baka? Nazokate. Po Basi Baka? Bakalinga Ye, Akauka. Yagone Salaka. Oso comprendre de totangi classe ndenge moko. Kutunga mutu na leka kiye mael. Kutunga mutu na zako sale la ba tepe. Tuna yo soka za sincère, mémoire na ye. Ngani mutu na komaka ngo. Mais zo comprendre te tala ye asi abonga. Baninga to botama basi bazwa kala. Hein? Ngaye kaka bapasi boye. Oh. Nzembo wane okoma nzembo na yosoki basi baka? Oh nazoka te. Nzembo wane okoma nzembo na yosoki basi baka? Kalinga yo. Bato pamba bazo bonga, bazo kende.
Kuchoki ba kale sika ba kende ba zonga kepa na yo. Yo moto bongsi la kabango dossier au koma français qui toque, oloba français qui toque, ba discours nyonso ba salaka yo moto bongsi la kabango, ba rapport nyonso yo moto salaka, mosala nyonso yo moto salaka, me bango bazo mata, yo tika la kaka wana, ozubitu na pona nini? Tango mosusu po baka ozali awa. Ozali awa. Bakalinga yo. Peu importe les efforts que tu peux fournir, peu importe les sacrifices que tu peux consentir, peu importe ton degré d'intelligence, peu importe ton savoir-faire, peu importe ta capacité à maîtriser le dossier, mais si tu ressembles au bois sec ou à l'arachide grillé dans un four à micro-ondes, dis-toi bien, quand bien même on te planterait sur une bonne terre, tu ne pousseras pas, tu ne germeras pas. Alors que les autres qui n'auront pas été grillés pourront germer. Alors qu'est-ce qui fait que les uns soient grillés, soient comparables au bois sec et les autres au bois vert? C'est beaucoup plus un problème d'ordre spirituel. Car c'est le spirituel qui commande le physique. Oh, tolobi malam, amen. Je vais seulement donner 3 raisons et je passe, parmi tant d'autres. La première raison, c'est le péché personnel. Dans Romains 6, verset 23, la Bible dit, car le salaire du péché, c'est la mort. Et le coup, il y a les bosso, on a zoloba, na bobomba malam, et le coup, ça, la kete batmosu bazalokola ngubo bakalinga, ezande makambwe bele. Mais nazoloba mama likambo eza d'abord d'ordre spirituel. O ezomona na te na miso na biso, o ebombama, o eza souterrain. Bongo na makambo tolobi d'ordre spirituel ya molimo, eloko ya liboso na beti sete awa ezande likambo ya lisumu. Biblia elobi na mokanda na baloma mokapo na motoba nzela tuku mibale na misato ete lifuti na masumu selua. Lisumu ebomaka misala, lisumu ebomaka venir à bato, lisumu ebomaka ba relation, lisumu ebomaka santé, lisumu ebomaka. Deuxième raison. Na ona lobi lisumu na lingi liboso bomba polelete. Awa na zolo bela masumu bato mosusu te, mais ici je parle du péché personnel. C'est que tu as fait toi-même, qui a frustré Dieu. C'est que tu as fait toi-même, qui a offensé Dieu. Voilà ce qui te tue. La Bible dit, ton péché t'atteindra. Lisumu na yo atandele eko beta yo. Avant lukabandoki, avant lukabademo, talana nu yo moko. Est-ce que zana likambo salate et mema bololo na bomo inayo? Est-ce que zana likambo salate e kausa yo e yita yo e komisa yo nzeta kokauka? Deuxième cause, le péché communautaire. Le péché commis par la communauté à laquelle tu appartiens. Et ici, je veux beaucoup plus insister sur la communauté familiale. La Bible nous dit dans Romains, chapitre 11, verset 17 à 18, que nous participons à la racine et à la sève de la plante qui est portée par la racine. La racine qui te porte t'influence. Positivement ou négativement. Masumu esalema na famille na yo, nanda kwa papa na yo, nanda kwa mama na yo, na bisika oyo balela. Eza ko affecter racine na yo. E bebi sa racine na yo. Santé anzete eza ko dépendre na bita pété. Santé anzete eza ko dépendre na racine. Ce qui va racine na yo eza mabe.
ekoki pe komema bokauki epai na yo. Ndeko moko alobi na nga bango bazaki na avoka. Bongo avoka wana eza kobota bambuma lokola bapaipai, bambuma minene milai. Soki boti bosepeli. Mais à un moment donné, bambuma ne bani okweya. Soki kozwa mbuma ono fungule epola. Pona nini mbumo eza nango apparemment bien. Ya munene pe kitoko. Pona nini kati nango eza kopola. Malade uti na bita pete. Malade uti na matiti te. Malade uti na musi. Yebisilanga moninga no likambo musisa. Loba ne likambo musisa. Ezo kao sabato. Loba na troisième cause. Oui, mais makatango mosusu bokao. Mais bokao ki uyo. Eza ya mwatango muke. Eza ba épreuve. Tomoni yango nandakisa ya Yobo. Yobo azalaki mutu atambolaki sembo liboso na yao. Asala lisumu ata mukete. Azako sunga bato bakelela. Azako kata makambo na sembo. Azaki tata malamu, mubali malamu. Kasi Nzambe amekaki kondima na ye. Bongo nelekwa komeka mawana. Abungisaki nyonso na sante, na bana, na biloko. Akomaki mutu bamba silaki. Kasi atelemaki ngwi. Pe na ilikuwana akokanaki kaka na banzete kauka. Kino tangu Nzambe alobi stop. Yobo alongwe azaso nzeta ukauka tia. Akomi nzeta mobe. Aboti ba bourgeon, aboti fleur, aboti mbuma, kitoko. Nalingi to loba malamu. Amen. Oh loba malamu. Amen. Bien-aimé, j'aimerais insister sur le deuxième point. La racine qui te porte affecte ta vie d'une manière insoupçonnée. Car cette racine qui te porte te fait participer à tout le mal qu'elle a fait. En effet, le péché transgénérationnel nous détruit. Mais il ne peut pas déterminer notre vie parce qu'il y a possibilité de changer. La présence des autels maléfiques, la présence des lois établies par les forces de ténèbres dans nos familles, la présence des alliances sataniques, la présence des hommes forts et des femmes fortes qui ont fixé certaines limites que nous ne pouvons pas dépasser, peuvent également nous étouffer, nous faire passer pour du bois sec. Botel négatif wana na ba loi établi on eza lokola batie le kolo mbabola bazo yita yo. Eza na bato ba yita kabango. Eza na basi na mibalo butu nyonso balamuka kabalongo libilamba bongo bazo yita yo na maloba na bango. Kingandi abonga total. Lobake kinwa ya abonga total. Azwa to mon abala abota total. Lobake azo yita yo na maloba na ye. Ba alliance basala, ba contrat basala, tous ces éléments jouent en notre défaveur comme le feu et zo yitabatu mouké. Et souvent c'est un feu doux. Et ce feu doux là fait très mal. Ozobundo, on dirait ozo salaga sur place. On dirait au tie machine à traction, mais ozo kendete pour essayer de vendre na potopote, ozo tractionner disque silio. Okendika liboso te ozonga ka simate, ozaga sur place. Mais tu te consoles, tango batmonsu ozokende liboso, tu te consoles en disant kokende liboso. Eza kokoma te kende na yo ata
Caméléon na malembe soka soka kota biso toza bato nzombo le soir rango yoko sutra comme butu onuni petango eleki tolobi malamu amen. Mais eza pe na ba épreuve kokoya mais ça na mwa tango nango épreuve kokoya mais la vie mobimba te épreuve ezaka suka. Car l'épreuve, c'est le test de notre foi. Et on ne peut pas nous tester à vie. Il y a un moment où l'épreuve aura son terme. Mais qu'est-ce qui caractérise une vie qui ressemble à du bois sec? Mama Pembe. Tellement. Olanda Mate ya kutelema. Tolobi malamu amen. Oh, loba malamu amen. Eloko nini elakisaka to ba caractéristique nini ya vie oyo penza eza ya kokauka. Na kosenga yo tango kozonga na ndako tanga bien Lamentation chapitre 3. Vie na yo ekozala lokola racine ebimi na mabele kauka. Ekozala na éclater pour y attirer les regards. Ta vie sera sans éclat, comme une racine qui pousse d'une terre desséchée. Ta vie ne sera pas une vie attrayante et ne va attirer personne. Tout le monde va t'éviter. Tu ne seras pas le bienvenu. Ta présence dérangera les gens. Même ce que l'ingos a mané photo que le yo longwanan. Tu n'auras pas de considération. Tu vivras d'après Lamentation chapitre 3 verset 1 dans l'humiliation. Bato bako kakola yo, bato bako mépriser yo, bato bako kitisa yo, bato bako manke yo, même mutu yo, ako manke yo te, ako banga yo te, ako manke yo, ako lobelo di n'importe quoi. Balubina biso via modèle wana, oko tambola ntatona, oko mona clarté, nyonso kosala, okotika la komona clarté. Balobiango na Lamentation 3 verset 2. Na Lamentation 3 verset 4, balobina biso vina yo ekozala lokola elambe nzuluka. Okonu avant l'âge. Bato bakopesa yo mbula o eleki mbula na yo. Mama kokovana. Okonu avant l'âge. Bato bakopesa yo mbula o ezambula note. Oko betela avant l'heure. Na verset 5 balobi na biso vina yo ekozala vi ya bololo tango nyos. Bongo soki osepeli ko sepela na yo eza ya tango muke. Courte joie. Longue amertume mais courte joie. Bololo na yo melaka tango mulai. Mais sengo na yo tango mukuse. Balobi na biso na chapitre 3 verset 7 vina yo ekozala lokola encastré. Ozomona ba courant etozomona bazana ba tibe sika batie basinga bongo eketi ebime sika mwindezali. Tozomona ga mwinda. Mais tokomona tibe wana te, tokomona basinga wana te. Bongo Bible alobi vina yo ekokoma encastré. Ce que tangi na Bible balobi, tu seras emmuré. C'est-à-dire ba kotiso, ba taillé, ba kotiso, ba tiesima. Mutu moko akomono te, mutu moko kotia yo kate, pe komona moi te. Ce que continue kotanga texte no balobi ete, okozala enchaîné. Zana ba passe monsieur ko coller pa na yo etika yo te. Na verset 9, balobi na biso, oko kende de blocage en blocage. Nsela no ekozala bloqué.
Na verset 11 balobi na biso kozala mutu akolela. Kolela. Tango nyonso kolela. Kolela. Ekoma bilei na yo. Osutuki na butu. Obandi kolela. Olamuki na tongo. Ozolela. Na midi. Ozolela. Lolemo na yo mesana kolembola maya misu. Oyebi Mungu anango. Na verset 14 balobi na biso okozala sujet ya moquerie. Batu bako seka yo, batu bako chola yo, batu bako sakana na yo. Bako tia yo na banzembo. Balobi na biso kozanga kimia na verset 17. Pour la conclusion balobi tu vas oublier le bonheur. Bonheur est kozala musika na yo. Tu vas oublier le bonheur. Bonheur est kozala musika na yo. Vie na yo kozala comme en suspense. Okolula mutu akufi. Soki matango kuti mutu akufi le bien ça la tanga. Okomana susu sans ya vite. Okozana impression ko ya kotika batu na mokili. Balubi na biso ata losambo no ekozala ondire emataka na lola te. Ozala mutu na mawa. Tolobi malamu. Amen. Nungisa muninga na olobane yoka makambo tozo yoka lobalo. Soki ozo sola malamu te, qu'est-ce qui risque d'arriver? Tu peux être un bois sec, mais tu t'ignores. Mieux vaut connaître son état pour savoir comment le changer. Tant qu'on a joué expliqué aux homitales, que ça la semblante, que ça la politique est autriche. On ne peut pas changer ce qu'on tolère. On ne peut pas changer ce qu'on ignore. Sikawa, mutuna toza komituna. Est-ce que ce que vous êtes kokauka? Et le connu no koko sala po longo na situation nzeta kokauka. Okoma nzeta mubeshu. Bonne nouvelle nazo yebisa yango. Aucune situation n'est irréversible. Tout peut changer. Tout va changer. Tout doit changer. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Situation moko eza irréversible. Yesu azana nguya ya ko changer nyos po nguya nyos epesamela ye. Bobele yawe moto azana makoki ya koopérer miracle wana. Pour que tu passes de l'état d'un bois sec à l'état d'un bois vert qui fleurit et qui produit des fruits jusqu'à maturité, cela relève d'un miracle. Un miracle que Dieu seul peut opérer. Oui, cela est possible. Je vais vous donner 5 conseils. Le premier conseil, nous devons nous unir au bois vert, Jésus-Christ, car c'est lui la résurrection et la vie. Premier conseil, Angwana. Soki ososoli kozan zete kauka ezala pona mabe osala yo moko ezala pona musisa esika yo uta ezala po nzambe moko atieno épreuve na liko ebisa yo ke okoki na yo lisusu kopepa okoki na lisusu kozonga solution ya liboso yango oyo sangana na Yesu Kristo yende nzete ya mubesu peye azana nguya ya kopesa bomoy atana mikwa ekauka po ete ye azali bomoy pe lisekwa. Zala lisanga na Yesu. Yesu alobi bino bozali bitap ngai nazali nzete na vini. Soki ozali sanga na ngai okobota mbuma mbumebele petata nanga kozwa lokumu. Okotanga yango na mukanda ya Jean chapitre 15 verset 1 à 8. Lisanga na Yesu nde kosala ete apesa biso bomo inasika nde kosala ete asekwisa biso
ata tozalaki lokola banzete kauka poyende bomoi pe lisekwa. Deuxième conseil. Pour okoka kobuta fleur pe obuta mbuma oye koumela ata ozali sanga na Yesu, il faut ondima ba emonde yo. Tango bazolo bake il faut ondima ba emonde yo, il faut ondima ba longola katikati na yo oyo ezali de trop, oyo nzambe azo sepela na yango te. Biblia elobi na biso na Matthieu 6:33, bolukana nu bokonzi na nzambe pe bomoi na boyenge bene oyo nzambe aza kosepela nango pe makambo nyonso mosusu ekopesemela bino lokola matabisi. Premier conseil, pour passer de l'état de la sécheresse totale à un état de prospérité, vous devez d'abord vous unir à Jésus-Christ de Nazareth, le bois vert, celui qui a le pouvoir de communiquer la vie même à ceux qui sont morts, car il est la résurrection et la vie. Peu importe ce qui a entraîné la mort dans votre vie, Christ est capable de transformer votre condition. La deuxième chose, vous devez accepter que Dieu vous émonde. Que vous puissiez éliminer de votre vie tout ce que Dieu n'apprécie pas. Que vous puissiez souscrire à une vie d'obéissance à Dieu. Que vous puissiez éliminer la mondanité de votre vie. Et la Bible dit, cherchez d'abord le royaume des cieux et la vie juste que Dieu demande. Et toute chose vous sera donnée par surcroît. Ton manque d'obéissance à Dieu va te noyer. Ndeko na biso message de vie ba yembeli biso ba lubi na biso falowa na ba soda na e ba melamai ba zinda ba tiola pona bozangi na botosi. Molinga bina ngai okoko mona bolamu na nzambe te soko linko tosa te. Bible elobi na biso na mukanda psaume 145 verset 18. L'Éternel est près de ceux qui l'invoquent, de ceux qui l'invoquent avec sincérité. Il accomplit les désirs de ceux qui le craignent. Il entend leurs cris et il les sauve. Molinga minangai. Okoko kosanga, moko sanzambe te. Nakoko kosa yo, menako kosa nzambe te. Nzamba lobi aza pene na bato babanga kaye. Na bato basala kamukano na ye. Tango baganga kayoka kabango, pe ayanola kabango. Pe akokisaka posa na mitema na bango. Même leur désir devient déjà des prières exaucées. Désirer, c'est accorder. Donc, celui qui craint Dieu, celui qui marche dans l'obéissance à Dieu, celui qui élimine la mondanité dans sa vie, ses désirs sont déjà exécutés par Dieu. Tu désires, c'est accompli. Tu cries, Dieu entend. Tu demandes, il te donne. Tu es en danger, il te secoue. Amen. Oh, loba malam, amen. De ceux qui l'invoquent avec saint. Le problème ici, c'est d'être vrai. Mais beaucoup de gens ne sont pas vrais. Et quand tu n'es pas vrai, tu ne peux rien attendre de la part de Dieu. Beaucoup de gens ont l'apparence de piété, mais ce n'est pas vrai. Beaucoup de gens vous donnent l'apparence d'aimer Dieu, mais ce n'est pas vrai. C'est seulement lorsque tu seras vrai avec Dieu que tu pourras goûter à ses bienfaits. Troisième conseil. Nous l'avons lu dans Lamentation 3:25. Là on nous dit, espère en Dieu. Dis non au désespoir. Dis non au découragement. Tant que tu vis, espère encore. Dieu peut changer ta situation en un jour. Car Dieu est capable de tirer les pauvres du fumier
Il est capable de tirer l'indigent de la poussière et de le faire asseoir avec les grands. 1 Samuel 2:8. Oui, tant que tu vis, espère encore. Même si vous avez été enfermé dans une prison, Dieu est capable de relâcher les prisonniers. Psaume 146, verset 7. Dis non au désespoir. Ne te suicide pas. Ne tue pas les gens. Ne fais pas comme les païens. Ne te compromets pas. Tiens bon. Si tu tiens bon, par amour pour Dieu, il ne te décevra pas. Au temps convenable, il te récompensera. Dieu est bon. Nalobi malamu, ne cède pas au désespoir. Tant que tu vis, espère encore. Même si ça ne marche pas aujourd'hui, espère que demain ça marche. Ne cède pas au désespoir. Ne te décourage pas. Oh, ne te décourage pas. 4e conseil. Lamentation 3, verset 5. Ce qui est tangi texte sur Lamentation 3. Lamentation 3. Verset 25. Ce qui est tangi en Lamentation 3, verset 25. Na anglais, na Bible babengi Amplified Bible. Bible traduction amplifiée. Bazoloba na anglais, mutu oyo azali ko s'appuyer na Nzambe, azotale la kaka Nzambe, azokonte kaka na Nzambe. C'est comme qui dirait, garde la foi en Dieu et ne cède pas au doute. Espère et ne cède pas au désespoir. Espère et ne te décourage pas. Fais confiance en Dieu et ne cède pas au doute. Fais confiance en Dieu et ne panique pas, ne tremble pas. Fais confiance en Dieu et ne cède pas au doute. Fais confiance en Dieu et ne panique pas. Parce que la Bible nous dit, toujours dans Lamentation, Dieu est bon. Ses bontés ne sont point à leur terme. Et se renouvellent en notre faveur chaque matin. Dieu est bienveillant. Il aime faire du bien aux gens. Dieu est fidèle. Quand il promet, il réalise toujours. Même lorsque nous devenons infidèles, il ne peut se régner lui-même. Dieu est compatissant. Il ne peut pas être indifférent à ta souffrance. C'est pourquoi fais-le confiance. Ce qu'il dit, il le fera. Oh, dites bien Amen. 5e et dernier point. La Bible dit que Dieu est bon envers ceux qui le cherchent. Dans d'autres traductions, on dit qu'il le recherche. Et en anglais amplifié, on dit à ceux qui le recherchent, mais d'une manière intensive. Qui le cherchent avec ardeur. Et qui demande à Dieu de choses justes, qui demande à Dieu de choses conformes à sa parole. En anglais amplifié. Awa nde nazobeta sete na likambo itali losambo. La prière a la puissance de changer les choses. Yepsilanga moningano, yepsilanga ye. Siko lobane na lingala, lobane na lingala. Oh, zongela losambo ezana nguya ya kobongola nini makamu nini tia ebele zongela sika yebsilanga ye losambo ezana nguya ya kobongola makambo ebele me balobi na losambo ya likolo te il faut ezala losambo
losambo oyo penza ezali penza losambo ya kafu kafu. Osobondela avec instance, avec l'énergie ya suka ya mutu avant kufa. Ezate losambo ya vite fait. Donc le sambo ezali penza ozomona likambo Jacob po azwa lipambo lepa na yawe. Alibi na yawe nini? Na kochika yote sokopa. Bongo asala bundaki na nzambe pendant combien d'heures? Hein? Abundaki na nzambe butu mobimba. Est-ce que yo pona problème na yo? Et la kayo ko sala veiller yo moko. Et puis veiller mususu po toza ebele. Mais ya yo moko. Même quand tu habites toza ebele, tala ba mususu misu na bango. Et comme il fier. Bon, déjà toza ebele ozaboy bongo yo moko. Ezagandenge nini? Nalingi tolo mamalamu amen. Awa nalingi na lobela pona likambo etali les prières agressives. De prières qui importunent Dieu. Prières exotiques et l'anzambe takate. Neto tosala kasoki tosana retraite bloquée. Moi, butu, moi, butu, moi, butu, makambo. Ndeko moko aza musali na nzambe. Bongo batu bazako ya koyebisa yeke fulani azandoki. Yalbi abino bomona kangaba amonisa kangaite ngape na usale logo te. Kino mokolo nzamba ko monisa ngalo. Kola nzamba mosinga te avanda na ye. Pena kolobene loko ti. Oyo bomba azandoki bite bino bokomona bandoke panyo skeba ba prophétie. Il faut yo moko mona ce que monite ko zala bindi mandi mate. Na lingito lo malamu amen. Bavanda kana bango babondelaka. Bongo ekomaka bakoti na retraite moko bloqué. Yepe mwana mwaso na ndoki azaki pe na retraite bloqué wana pendant une semaine. Bazobondela na butu, bazobondela na moi, na poka bamela kaka poto na mapa. Na but moi bazobondela. Ti 18h. Bameli mapa na bouilli. Kaka ndenge wana na butu bazobondela. Ce que bandi 21h, ti 3h du matin. Pendant une semaine. Et comment ki mokola suka un samedi balobi na bandeko. Siko to sali sek, mutu na mutakota na katika tobondela pona ye. Tangu tura mwana mwaso ne koki akoti batu basimba ni maboko babondeli pona ye batombola ye babamba ye ye moko aganga nazandoki polimbisanga ye nazandoki nalingi tolo malamu amen. Bozomona nguya losambo makambo ebombama ebimi po atune babikula yo te ngana pumbaka nazandoki minu ebandi ko beta ye fièvre papa et comme dimanche na tongo bazuye bakene na clinique et compliqué na la borne ba memiye na clinique universitaire lundi vers 11h à Kati. Losambo ebimisaka makambo ebombama, losambo eregelaka makambo eumela tango mula. Tozana ndeko moko awa tobana osala ba croisade na vide ya butu neto tozosala boto zako sala ngo poso mobimba de 20h à 3h du matin. Moko muso azongi na ndako na ye mwana na ye ya 10 ans ya mwasi aya lobine papa na koko vanda su na ndako te moto. Mais comment le papa nazandoki mwana nae ayamboli kindoki
Ndeni mama pesanga limonade. Peto bimaka. Papa lobi na buaka ye. Na bomba ye. Makoko lianga. Azongi na église. To bondela pona ye nzamba kangola ye. Oh, toloba malamu amen. Lo sambo ezana makoki ya ko changer makambo ebe. Soki bango bake ba réunion na bango abutu bake ozola bino décision. Nesika yolala lamuka. Bako tshelo réunion, yo pe kote la bango re. Tango bango ba sise de duration na bango yo anile yango. Tango bazozonga na nzela bazozwa makama. Bako de so réunion. Soki bake réunion bakotanga su kombo note. Oh, loba malamu amen. Yebisa muninga no. Mbulo il faut makambo changer loba loba na losambo ya nguya loba na ye zongela loba ne mbulo makambo il faut changer loba ne na losambo ya nguya molinga minangai. Nous sommes dans un monde où on ne respecte que celui qui est puissant et fort. Si tu n'es pas puissant, tu n'es pas fort, tu seras méprisé. Tes droits seront foulés aux pieds. Ta dignité sera piétinée. Tu ne seras écouté et respecté par personne. Et sur le plan spirituel, tu ne pourras être écouté et respecté que si tu es fort spirituellement. Et cette force nous est communiquée par une prière puissante et permanente. Oloba malamu amen. Bien-aimé, tu peux passer de l'état du bois sec à l'état d'un bois qui a verdi, qui a fleuri, qui porte des fruits et des fruits qui demeurent jusqu'à maturité. C'est possible. Si c'est seulement si, tu peux suivre ces 5 conseils. Si tu peux suivre ces 5 conseils, Dieu rendra ta vie attrayante. Dieu rendra ta vie utile, productive. Le bonheur et la grâce t'accompagneront tout le jour de ta vie. Et tout le monde dira, tu es béni de l'Éternel. Oh, dites bien, Amen. Il faut serrer. Le kola Jacob a serré Boutou Mubimba. Avant otikaye, omoni réponse na likamunayo. Zambe soko pesite na kutiko pe tranquillité. Tongo, midi, pokwa, boutou. Tia kopes. Na lingito lo ba malamu, amen. Je te pose une seule question. Yozam nzete ya mai to nzete ya kukauka. Oza model nini ya nzete? Ya kukauka to ya mai. Olingi kozala nzete nini na pokwa lelo? Olingo tikala ya kukauka to olingo koma ya mai. Na makambo mitano na pesho toli eloko nini osalela kate? Oyo moni kesika il faut bakisango poko kozala penza oyo lingi kozala. Mbula oyo na lingi ezala mbula otozobota mbuma. Mbula oyo tokosala ete bomo na biso ekoma attrayante. Mbula oto lingi ete batu batia biso ka na sansa bien. Mbula oto lingi to bimisa fololo batu basepela na biso. Mbula oto lingi to bota mbuma pe mbuma eko umela pe kolakisa na batu toza na tina. Tosale la toli mitano yo. Zala sur koza bomoko na Yesu. Zala sur ke okabwani na mabe. Zala sur kozotiela nzambe likia. Zala sur ke oza na doute na bilaka na ete. Zala sur kotelemi ngwi na mabondeli. Tombola maboko na yo. Siko zwa loboko no ya gauche tombola.
Sikozwa loboko no ya droite. Tanga simba musape ya munene. Bomoko na Yesu. Oh, loba bomoko na Yesu. Koboya mabe. Landa musape na musolo ba koboya mabe. Koboya masumo. Kokabana na mokili. Kotosa yawe. Likambo misatu. Kochela nzambe likia. Ko desesperate. Likambo mine. Chela nzambe motema. Ko dutete. Ndima kete kokisabila kana ye. Talela kaka ye. Likambo mitano. Zala mutu na mabondele. Siko tanga makambo oyo moko. Tanga. Oyo. Zala bomoko na Yesu ma. Oyo. Kabona na ma. Peto sanza. Oyo. Chalike pana yawe. Longola deze. Oyo. Tia confiance e pana yawe. Ko tia confiance na moto moko. Longola pe likambo babengi badu. Pe koba. Longola dutu. Longola kobanga. Likambo mitano. Kosakana na losambo te. Zala mulende na losa. Siko na lingi. Nakopona mutu. Atangela nga misape mitano na loboko na ye. Yo kanise nako tika gabo. Mwana osama yele tozo akaga 40% lelo. Iza tourna ya. Ba para ba lo bagaga nga tangu na saka na classe na zo zala le prêt. Ba para nyonso ceux qui les prêts mettaient les 3 premiers. Batindelinga image mwana moko. Alokote papier papa na ye. Bazaka kombo mwana mwana na papa netinga futi lwemba. Mwana anga liboso futi lwemba. Siko mwana na lokoti papier mathématique. Ya papa na ye. Tango papa ye a pesi ye. Azui des servantes. Papa siliki. Ndigi nini okokozwa des servantes. Ngai papa na bino bozo mona boy. Basako benga le matheux. Nazaki génie na mathématique. Mais nini bozo ngai te. Hein? Deni bozo ngai te, c'est triste. Yo so même la des servantes. Et tu n'as pas honte. C'est comment on a le bité papa eza papa na yo na zwa ki ngo na valise na yo. Ah, toi tu es devenu voleur. Toluvala sikoyo nalingi makambo mitano wana yebisanga yango. Soki mutu alingi alongwa na stati ya nzete kauka akoma nzete ya mobeso azana posa nzambe asalela ye bongo po nzambe asalelo miracle a changer situation na yo. Tolobi tolimitano likambo liboso nazo pona mutu. Oh. Bozo kanga bagut. Oh. Talanga ozo kitelongi pwane. Tolobi malamu amen. Chabot. Telema soki na tiebo lobi. Ma chabot. Ye muta décoré boy. Tikalaka ka isi gozali. Talanga. Bino ba souffleur botika. Allez, eloko liboso ma chabota. Oh, nini? Bomoko na Yesu. Yami bale. Koutika masumu. Yami satu. Oh. Okale. Vanda. Zomona makambongo. Papa wasa.
Kangama na Yesu, très bien. Kotika mabe, très bien. Bogoko isangana boba lele. Tala na kotika binote. Vous savez, mon souci, na lingi ke tango nga na te makambo eva. Tia elikia na ye. Très bien papa was. Siko pe mamuke. Oh ba libanda kuna. Maman alati linette. Papa Jean, pesa ye. Oyo. Voilà, wana, voilà. Likambo liboso mama. Ah. Nazoka te mama. Confiance en Dieu. Confiance en Dieu. Na lobaki nini? Bomoko na Yesu. Ya mibale. Kabona na masumu. Ya misato. Tela nzambe likia. Ya mine. Zalana. Confiance na nzambe. Ya mitano. Zala mulende na losa. Shika to telemi. Tozo tanga ngona mungongo makasi. Telema. Soki olingi komona loboko na yawa. Balobi na yo seme. Balobi na yo kende basukula yo. Balobi no kende bapupule isume bangunza. Mais soki olingi olongwa na stati ya nzete ekauka. Okoma na nzete oyo zobota fololo kiatir. Nzete zobota mbuma bazo mona ke eza utile bazo lengela. Bazo pesango valeur. Il faut makambo mitano. Yaliboso, tolobi, yaliboso. Kangama na ye. Yamibale. Boya masumu. Yamisato. Hein? Chela ye Eli. Yamine. Chela ye confiant. Yamitano. Zalambamba na losa. Tuna muningana yoza ya kokauka to mobesu. Mbulo tozo banda na lingo zala ya mobesu. Yebselanga ye. Na lingala tolobi ya kokauka na ya mobe. Na chiluba toloba nini? Oye kauka balobaka nini na chiluba? Hein? Chuma. Oh, boloba nanga bien. Yuma. Biuma. Hein? Chibuma. Il faut le bien ma papa yaga. Baswahili pe bamilengela. Et puis bayombe bakoloba na basakata. Loba na ye. Muchi muma. Ebongo ya mubesu. Muchi mubishi. Muchi mubishi. Nji unani. Alors ya Swahili banasema nini? Muchi ya kukauka na muchi ya mubichi. Muchi ya mukauki na muchi ya mubichi. Ya kukauka. Ya kukauka na muchi ya mubichi. Ya mubichi. Tolobi malamu ama. Shikotoyoka na kisagata. Montez en cas, montez en vous. Montez en cas, montez en vous. Iye mabe. Siko na zolo banaki yombe. Nti yuma. Ainti lango. Ange wedi nti yuma. Voti nti lango. Nous disons bien Amen.
mais okoko longwa na yo na nzete kauka okoma nzete mobe kaka makambo mitano ya motuya ya kosa ya yambo nini kangama na ye ya mibale boya maso ya misato tshela nzambeli ya mine tshela nzambe ko ya mitano zalambamba na losa tika nzamba pambola yo